Yonso la papa baloko na biso tango yekoki. Biso tiko yondo mi pesa. Tama kamonisa boni kwa mipengo. Misa kwa tango yekoki. Kamenta ya mbanke akoni misa mokidi. Tango wama oye na ide. Malobanyo papa alobaki zombo koka. Santa en kobo tama kambo emele. Keke nyonso mbombo na yo. Tusamba entamu za mfumo wetu Yesu Kristo Yezo la kwanza ambi wa seditu ye untuari ya mwanda ve Fesyo yezalike ba papa bazala biso na kati. Nyonso tuzali kosenga. Eza na bantembo. Eza na babonde. Eza na matei. Bazali kolanda biso. Na oyo toko ba solo basikoyo. Bazala biso oya malamu tikete bongisa biso oya mabe bagode bakolongola ngo ndenge tolobaki oyo tozala etumu na kati ya ndako ya Nzambe to tosambelaka lisusu te tozonga nsima tovanda Toloba ki to zonga na lingomba. Tozaliko ya mama bisika nyonso. Musala na yezaliko salama. Pesi eseko. Tosengi pe na ba mizisenski bayambi bino nante bayamba bino. Koto kanga kili mikamuke na lewizie kaka. Oto kolobela sikoyo. Biso bana ya ba papa. Eza nkamba. Eza la kiti ya saa kuna na mokoto. Eza na gombe. Makamboyu batu mazuse lango. Yango tuza kolobela lelo. Papa, patikila kibiso makambo. Lingomba, azaki na marapor mingi. Nzambepe, azaki na maktei na ye. Deke tulobaka. Mokati ambila kwenye na tongo apesi mayele oba kumata na butu. Kuna biso tezali boye. Mokoto. Bande kwa kuna mama zali moko. Kamba. Ndege tezali mama zali moko. E mwona na kiete na gombe. Baba misata. Yango tukulanda maloba ya ba papa. De tulandi mibeko ezana
tandata tanzambi simande tukutala nenge kusala tisuba lingomba tobengi patomba deko uyo kutangi na miso bibi tukula na maloma ya papa na kaseti papa fumando biso pe tuza na batata tuza pe na bafamili batikala elingi oloba boye ntango bapapa oyo bazalaki chef de famille papa mfwani na Kinshasa Pierre Mabasi ntango bapapa batiki biso awa na mboka prêtre chef de famille ya bango wana nde batata tokobenga bango na Kinshasa papa Edouard Lutulu bango bakei na biso na nkamba prêtre azali kaka Kinshasa mama Odete oyo tokoloba soki tokosi bango bazali ndenge bayebeli makambo oyo ya tata nzambe tokoyokaka epai na bango prese nde akoloba likambo oyo papa mfumalongo nde papa kulutu batikaki bato nyonso bazomonake biso bato tozoboya tozoboya te ndenge biso tolobaka mowei liya biloko na ye liloba ya mowei baliaka yango esoki ole yango biso tolingi susu te tozonga bowumbu mbala mibale tozongaka bowumbu yango tokotia lumiere po bazolandela biso mingi bambongo ezofutama bokanga bango boboma bango bato pe lokola bamoni mbongo bazobima na bango biso pe tozala kobangi te toyebike biso tosali mabe te tokosi te po likambo po elanda ndenge yango ezali soki bango basilisi ngai nasuka mpe na koloba lisusu merci pa na komba tata mwana mpe tata molimo santu na ndenge opesi biso maloba biso tozali na mwa bapetite detail tokobandana na kolanda maloba ya papa ya ngenda alobaka mokolo ya le 25 mars 1992 oyo mokolo ezalaki remise et reprise ya papa ya ngenda na papa ya lungana maloba wana tozwi yango na lien moko ya bandeko na biso kengenda asilisi kozwa maloba bandeko na biso swati bapapa na biso baoyo bakenda ngambo balobaka maloba wana ekoki kobima te yango wana lelo papa Simon Kimbangu Kyangani apeseli yango nzela mpona ebima tokolanda liboso na bosenga ya papa papa Sami Mokoko oyo toyebaki biso banso ke ndenge azopesa instruction ke maloba oyo ebima te surtout yo moto kopiblie yango osenga bolimbisi Thank you.
Olimbi sabiso pour la qualité à son, mais le papa Peteli en Gonzela, pour nous, ça vous en a un apôtre, ou la poïko yo, kalié mon co, na malembe, nous, a voya te repèche. Kuna, pour la bise de la Libye, papa Sami a fait une instruction. Na bandeko oyo, a zalaï pour rencontrer Malobaana. Aïti, Maloba oyo, et zali kaka pour la bise. Et ceux qui n'ont pas été mis à bino yango, parfois un jour, ils ne sont pas bino, mais na lelo ko bimisate. Ils ne sont pas secrets dans le bango, ou ils ne sont pas bombardés. Mais dans l'archive, ils ne sont pas bino, mais ils ne sont pas bino. Ils ne sont instruction, ils ne papa pas bino. Ils ne filmé, zwa maloba, zwa cassette oyo. Bino ba tobo kende na Kinshasa, bo kende na kopi. Ba oyo pe ba kende poto, ba kende na kopi. Awa pe na kamba, bo tika kopi. Malheureusement, awa na kamba ba tika kopi te. Do ba kenda na archive nyoso. Me, na muke muke, to meki muke ko recupere, nefiske, kelke minute oyo, pona kotali sa bango ke ba yebi makambo me kasi bango moko ba pesa ki ba instrikse ke makambo oyo batu ba bimisa yango te ezalaki le 25 mars 1992 après avoir organisé reprise entre papa dialong papa diangenda na papa dialongana mukolo wana papa diangenda ayebi saka ba papa na biso bana ke banda lelo Nyo soboza na ngoposa epa ya mbutakia ngani. Ngai lisusu te. Nyo soboza na ngoposa ezala ya molimo, ezala ya bunzoto na mbutakia ngani. Nki wana basaji deja remise reprise. Tokende na deuxième point, denge papa lobeli, denge papa diangenda azolo belabito awa, koma aponela ki papa ki soloke le mwasi, et puis oya ye moko mais papa de lungana aponela ka ye mwasi te ye bakangaka likambo na bango na tata Simon Kimbangu ndenge papa président na biso ya zunga mbutamaya aepitaki biso lobi likambo na bango oyo ekangamaka oyo basalelaka bakurse milai longwaka lukengo baye premier poste balingaki balala na bango wana papa diangenda alobelaka yango mukolo wana pourquoi aponelaki papa ki soloke le mwasi et puis aponelaki aponaki se mwasi oya ye moko me sauf ya papa di alungana Yeah.
Merci pour vous l'aider à ce moment que l'audition de notre voilà n'est pas de l'île. Donc, on a papa d'Angenda bien. Yemutu aponaki mama kisolokele aponi pe oyaye mesof mama kiwa azalaki bazalaki na likambo na bango na famille wana dona libota wana bazalaki na likambo na bango oyo bakangaka na tata Simo Kimbangu yango te papa président général na biso ya Zunga tangozo asalaki a rencontraki biso lisolo wana Koma, papa Simo Kimbangu, na papa Ntumbu, bazako sala ba tronçon ya Lokengo, premier poste, balingaki balala na bango wana tongwe kuta bango, bakangaki likambo. Oyo tata Simo Kimbangu azalaki insister papa Ntumbu ke ngana kobota malisusu na libota na yo. Na kati ya maloba wana, oyo lelo tozotire ba conséquences ndenge papa uto olobela biso awa. Na bandeko na biso wa papa na biso waza kuna na ngambo papa Sami aeko beta lisolo ya mvwala lulendo alubi mvwala lulendo ejizitaka susute ekoma ya molimo bango nionso ndenge baza bana baza na mvwala lulendo mabeka kaseki yo moko bebisi osali mwambeba mvwala wana ekimi nanu apre kelke tan seki papa monike ozongeli na yo aya zongiseli lisusu mvwala wana maloba ya papa Sami ata auditeza ya pasi ma ba elema nyoso eza Sikoyo biso toko pesa message ya papa ya yango ekomi ya molimo Kasi, ndenge, nasi na mwani, malamu, ndenge,
matende na ye epai na yo pasi na duvana na yo makabo maso mazoli na ngai kusa sokobani na ngai batoke na mesaji na ina kumise mesaji na bangu pai na yo noki na ugo huku mnitamula chika yesu na yo kutipanya na mbongo wanu na bila bando kolela kufungu mbiso tali wenge na tala ngai na nilima kutala pe mama ngai na poli nangu pe na zali Yesusu Mungu mpe mbenge nini ugo uyo olimeke olimukeke ama ngai mwanangu nanapena basi yaboye tomungu mpasi isiokuvi tamboye mwanangu nanapenda kuzala pembena papa na bino yatolo vandisiki zaleku makasi kasi anatolo fona kanisi ngamoye tamusuzu zami ngamu mutalini sefasima ndini tango atalili alili kama nalukuna natalia ngayi na kweyi na modele na kolela kamba tena kila mwenyeze mama atenewekaka mazila ni maki kasi tango namiina naku na kini mbangu isika baofu mamina ikala mama makamoza kusala mungu ndini nana lubi na budi tumakati mama alengekaka ale kusimbale yeri bosonga na randi isima tokuma kuna mwanyi naku hapo maonfa mbanda ngani na mama mama nikamu nini kwa nini ya mwini sali mtuboye mama solo aguba kima kambu kudeka sika sika wa maonfa mbanda anu mkona elivu mwana nzali ya siya bina hiti sosa na nini ale nisi mbali kuleli mama lewi nisi mwini na maonfa mbanda kuleli tamba teo makambwana masara kabisa kasi mwini ya hiti kata mwini ya hiti Te vaki bo bolindi samuke audition na temple et fait par habito moi kokoso mais kuna papa dia ici dit c'est clair plus nous ye azila kin voilà nini elekati entre ye na mama mwilo oyo lelo ba papa na biso wa lobeli ke voilà ezala susu te koma ya molimo nyoso wana pona kolobaka ke no bango nyoso bazande nyi moko njoka voilà ndege papa kumamanda hili sarabiso mvwala eza kaka na mtu moko yangwana papa samiye ya lobi mvwala ekuma ya molimo don bangoni yoso bazana mvwala sukinde asumu kimuke tatasi moki mangwa rekipere na mvwala apre kelke tan suki molimo ezongi bazongi seye lisusu mvwala Tangi ndenge pa papa na biso bazokanisa nzoka papa apesie clairissement rien que papa dia lungana azalaki meyende muto apona maki puna koya kozoa mvwala do azalaki kaka ye moko en tant que chef spirituel et puis mopona mipona mvwala sikabuye tokolobela likambo nini oyo emonani pona papa ya kenda azwa mukumba ya kutambwisa lingofa komi chef spirituel tukolanda ye moko ezalaki boni ba epreuve nini ye akatisaki mpona papa simoki mbangu amonake akoki mpona bapesa ye responsabilité ya kutambwisa lingomba Kamu nak apa? Nanti. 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 Kamu nak apa? Nanti.
Bangura kunu kunu ngai basala ni kamuifu na sio ngai leki
lolo abonfane nini nige nyonga atoko kama taisho kama katana ye eko watiri wa tosa mtu msuko iske zani lomo mwa mtani mwako na shi mtana kata ayyo sa ushaki mtana ya nana ya nani ezari mawawa kata abramu namu kwa rapla sake ye ezari nakote nani nani Message ultimo mulai mais na message wana papa alobeli mwa ba point ebele alakisi nanu koma ye bapesa ki ba 13 abandiona bomwa na muke ndi papa simo kimbanga zebi sae soki olongi okoya kotala etika na fanda kana kunzoto njoka okende kotala ye on a appris sa responsabilité. Ya otamu sa lingomba. Ya mwana tango akendaki Lulwabur. Nenge asala ka voyage na Lubumbashi. Kokuta ana papa Simo Kimbangu. Tango papa Simo Kimbangu ayebisi ye. A rappele ye kaka. Me papa denenda sengaka papa Simo Kimbangu asale la ye mukanda. Parce que nenga lobina message na ye. Abanga ki ba transfer na ye. Ba collaborateur ya papa Simo Kimbangu bazalaki, mama Mwilo bazalaki, ba grand frère na ye bazali, koma responsabilité epesa mana ye. Kobanga abangati ba grand frère na ye, soit batu nyoso wana nde asengaka na papa Simo Kimbangu, asale la ye mukanda. Mukanda wana tangu papa Kisolokele ayaka komona ango, papa Kisolokele asilikaka. Pourquoi il faut osalisa papa mukanda, tandis que biso nyoso toye bike, responsabilité ya lingomba eze ipana yo eze ipana biso tendenge ye moko papa lobeli yango awa yango tozo mona lelo biso nyonso tolingi toza la bache spirituel soki toza 30 biso nyonso 30 toza la bache spirituel papa lobeli susu likambo ya respect esika wana le contraire na biso papa lobi bien papa Kisolokele papa ya lungana bazalaki ba grand frère na ye me bakoki kosala likambo te soki basengi na ye le na bango te me lelo oyo zamba pesi biso yango sens contraire papa Simo Kimbangu kyangani afani na biso awa na bande oyo bazobo ya ye azana no grand frère na bango natanga ba papa ya ngenda papa ya ngenda zalaki le ye mukonza lingomba me atindi ba grand frère ba tosi ba sali me lelo grand frère do ataso ki to longoli se spirituel me na ndenga famille grand frère alobi biso ba leki to tosi te donc soki to boyi ko tosa ye na se spirituel me to boyi pe ko tosa ye en tant que grand frère le contraire pona biso na mokolo ya lelo papa ye kolobela likambo ndenge tolobaki ali ba oyo bazali koloba boye balingi bapaya batambwisa biso lisusu soki batuni bino soki lelo lyangenda kufi nani akoremplace wana tozongi kaka na message na ye ya liboso kote alobelaki ndenge aponaki ya papa Kisolokele mama bibi ya papa Fumambanza kutia ana ipoku tata Simo Kimbangu na famille wana bazalaka deja na ba relation na bango elingi kotiali sakeli kambo oyo bango bakangaki ekoki kokende musika te
succession ya bande kona biso yango esika papa uti ko lobela na introduite ke lelo po ya kasoki balobi bato nyonso bazonga me tango tokozonga siwarawana jekwa bambuta baza mie place nde bakoya kobetela ya publicité bambuma oyo ya mabe eza na kati yango wana papa liangenda alobelaki awa ke soki aponelaki papa kisolokele mwasi aponi oyo aye mwasi ya papa di alonga na kutu wana mwasi moki mbango atikalaki zala kosala relation na famille wana mpo aprepare avenir po ya makambo ya lingomba ekoki kokende esika mosusu te nete mpo na biso na mayombe te epa na biso tokoki kobimisa chef spirituel ya eglise kimbangi se te tokobimisa bamesipia mpe elongwa tokobimisa banganga nzambe bapresidant di collège bafonction mosusu meche spiritualité ekoki kokende mosika te yango wana nde lif papa di angende alobeli na message na ye ya liboso ke yango aponelaki papa kisolokele mwasi tandiske avant apona mwasi wana wana papa kisolokele aboti deja na bamama mibale me atali wana te me atali avenir oyo toza nango lelo to atalaki lobi wana bango bazalaki te me atalaki nde avenir ya lelo yango wana esengelai ke aprepare succession wana ke na libota ya papa kisolokele azangela yango wana esengaki aponela ye mwasi oyo bakozwa descendance mpona kotikala kosala succession ya lingomba epa na biso na mayombe te papa ekolobela lisusu kalite ya mwana oyo akoya koremplace bango mwana ya botosi ntango azotanga bana alobi papa kisolokela bana ngai naza na bana ekwa soki tolandaki mwa bien me epai ya papa di alonga na asite bana te nde yapa tuna bolingi biso misato tokende mbala moko wana tokeyi kaka tobengi avion ya kozwa biso apointe likambo ya papa di alonga na bana ya papa di alonga na te ayebi ke sio na bango eza kuna na kati ndenge kaka aya kolobela likambo ya luluabur kuna nde tokoya kosilisela na message ya suka ya papa nde likambo ya vote toyebi soki biso na matadi tosalaki vote soki asa tosalaki vote nde oyo bandeko na biso ekomela comme corale ke tosanganaki biso nyonso bana mpo tobimisa grand frère papa simo kimbango kiangani te ameponamela deja bino kosala nde place wana nde tokoya kopesa kaka conclusion ya suka mpo topesa bambuta maloba lelo oyo bazokoaprendre biso ke bandeko mosusu bakoma kofete si je me trompe balobeli a soki le 12 mars soki date nini wana mbotama ya papa simo kimbango kiangani ndenge balobaki yango ane passe na le 12 octobre ke na eglise kimbangise tofetaka le 12 octobre tofetakaka evenema moko liwa ya papa simo kimbango oyo bato ankamba balobaki papa simo kimbango kiangani abotama le 12 octobre te wana te wana bazalaka na nzela te bakosala me biso toza na mingi ya koloba te parceke papa di angenda atikalai koloba na ye makambo na ye nyonso rien ke bokomona bamessage mosusu bozwi yango na element mosusu bozwi yango na element mosusu parceke papa di angenda alobaki mingi eza lokola lelo soki tolobi tosala histoire ya papa simo kimbango oyo abandi kolobela likambo ya kalebat evenement nini elekaki yambo tata simo kimbango abotama abandi yango na kinshasa aye na mbanza ngungu mokolo tokomaki awa alobeli yango lobi alobeli yango donc na biso ntango tosalaka soki bolingi boretire bosala message cle ya histoire ya kalebas donc botire element mosusu na kinshasa botire mosusu na mbanza ngungu boye kotire mosusu awa yango ere moko bomonaka badifference bason nde esalaka ndenge wana parceke histoire eza kaka moko me abandi kolobela yango awa ake kosukisela yango na ngambu papa simo kimbango sima 30 alobi ngai nakei kobanda mosala nanga ntango na ngai ekuti mokolo ya le 12 octobre papa atekaki nzutu pate alata
mulaka ndenge mosusu mpo ate abanda mosala moye bamama ya dada apesaki na kese na le 12 octobre na koya sasasima wasamona sikajitukeegwe suka topesika ka conclusion ni moko alobeli na point moko tozalaka sirte domaine biso bebele tozali awa yango motu na papa tunaki biso na Kinshasa presque voyage na suka ya voyage na ye oza na sima ya nani biso pe tosilisi wana na komba tata mwana pe tata molie mosantu amen. Pour introduire le Bananaï, la Moukanda à Jérémie, chapitre 6, versets 16 à 17. Nakotan à Ngoboye, Jérémie, Moukapouya Motoba, Zéla à Djomé na Motoba, Kilo Djomé na Sambo. Okomo na Tata, na moi na Pédé Moussante. Yahweh à Lobi Boye. Botelema mwa moke na nzela oyo bozali kotambola mpe bokanisa botuna makambo oyo eleka kala boluka nzela ya malamu bolanda yango bongo bokozwa bolamu
kasi bango bazongisi te tokosala bongo te natie basinzili mpo bayebisa bango bokeba kelelo ebeti kasi bango bazongisi tokokeba te nakomona tata na mwana pe libosonge batata bamama natangi yango na lingala mpo toganye tem lelo makambo mingi mazali kolobama makambo mingi mazali komona na katikati na biso ndenge tokuti kolanda na baespectre ya message ya papa mfumalong maye tozali koyoka maye mazali komonana na ntango na bomoi na bapapa bango misato mamonanaki te toyebi ete depuis 1992 bapapa bango mibale batikaki biso papa kisorokele mpe papa diangenda kontima batikaki biso batata bamama botala bwania mayele jeni bopikiniki oyo ezaki na bapapa na biso estce bozali sur toete tozali sur ete bapapa bakoki kotika biso sanke batia ordre na famille na bango sanke batia ordre na lingomba oyo bamoneli mpasi mbula tuku mine koleka estce nani akokozala sur na likamwana ete na nsima naye nyonso oyo tozali komona bapapa basali mpona kotika kobongisa likambo oyo esali etamboli ya famille mpe etamboli ya lingomba ekoka eleka bango bakoka kosala yango te wana nalingi nalobela likambo na testament testament bajuriste badefinisaka yango na ndenge na bango me ngai nakodefinir yango na bible ndenge apôtre paul alobaki yango na galate chapitre 3 verset 15 alobi boyi bandeko totala ndenge bato basalaka soki bato bayokani mpe bakonzi bandimi boyokani yango moto moko te akoki kolongola likambo to kobakisa likambo abi testament c'est une disposition en bonne forme bien que faite par kobakisa te kolongola te sokokeni hébreu na chapitre 9 verset 16 à 17 kuna mpe baza kolongola te testament ezwaka lokumu ezwaka poi soki nkolo na yango oyo asali yango asili kotika biso akufi nde ekozwa poi yango na bankoko balobaki ete biloko mowei ya yango lata salela ndako mituka kasi liloba na ye kolia yango te me na bible na proverbe 22:28 balobi kopusa bandelo kopusa ndelo oyo bakoko batikaki te ne déplacez pas les bonnes enceintes ont laissé les aïeux parce soki osali bongo ekobimisa na bino makelele ekobimisa bino mobulu mais soki bokotosa yango ndenge bapeseli yango ekopesa bino tinia napesi testament ya papa diangeda bolingo mibeko misala trois comprimés malgré ezali bololo makasi nalobi ekangeli na biso yango nde ekobikisa biso soki tokosalela bongo tokobika na yango ye moko alobi ke ezalaki na ntina tosiaki bolingo liboso tokokaki kobanza na mibeko na misala me tobandaki na bolingo ntina ezalaki seli akti nyonso mosala nyonso likambo nyonso oliki tosala soki tokolekisa bolingo liboso mosala wana ekokende malamu mais soki tokolekisa bolingo liboso te tokotia egoisme ya varise makambo ebele ebele ekokende liboso te testament makanisi mposa ya suka ya mutu
babedi sakangote oye moko kene musika te testama ya papa kuambaza lobi elanga na zinda kite elanga ya manyok batika kongona pangulu te tuyibi ngulu tuyibi manyoko tuyibi relasyo ya ngulu na manyok tuyibi eloko liba bengi elanga eloko mutuya nkolo na ngo kaka mutuye kaka valeur na ngo mutu mutu sute mutu kaka yibi valeur eloko to sobi eloko na magasin kuna na depo ba magasin ba bazar tout ba mata kabala la kabala ka likolo na yango me mutu ya kosumba yango ayedi salo ya ilamba wana meme ke na tayede ko akokata ezola tambula na mabele me mutu ya ziyedi asumba yango de ayedi ka valeur na yango yango na papa ko ba kete elanga batika ngono bangulu te bakobebisa yango o bakobayebi kosalela kote mute ya lobi aseyibiso awa lobi tomibatela tobatela lingomba mpote nkulu asombaki yango na makila na ye batata bamama soki tofandi lelo apota aseserte ya papa jangen toyebi pasili namonaki mpote lingomba ekoma lelo batata na biso bakobisa toyebi pasili bamoni mpote lingomba ekoma ndenge tokomi lelo bon biso ba yeso ba sikeli di ngomba toko sala ngo ndege nini soki toto saki kaka se sama oba tata bakangaki oba tika ke fanya papa mfu ambanza oyo apesa kibana ndege so landida ba kre ba seti li sawa makabu oyo do so sara ko jelo di zanite lingomba pe mutu apona kete papa mfu malongo papa sibo ke bon kya ngani yende ya kosala mongo lundu konja lingomba lingomba mutu apona kya ngote eta disposition ba tata ba sikati parce que tant ba tata ba sikati na biso ba sa ko lo biso te ni ko le kuya biso to suki au tango tata na biso kuya akosala ko ikitali do lingomba mutu ba tata ba bombita ki ke kosala bongo mais le vi ah ba kusongolo ba tuzo funda ba tuzongolo baza kuyina ba tuzongolo ba ba bete ezali de disposition ba tata ba tikaki esekaka ki na biso ete toto sa oyo ba pesi biso kosala tango lingomba moni ke testoma ba tata ba tikaki eto samite ordre papa tikaki ba papa ba tikaki eto samite lingomba zwaki mokalo ya kokota liyanga nya monene oto bekaki ensemble oyo ebimisaki ba resolution na 2002 mpona nini ba resolution ebimaki ba resolution ezali mibeko bana israel ntango batambolaki bakomi na sinai nzambe asikaki bango bongo te apesaki bango mibeko na exode 20 ntango mpe batamboli batamboli babotamaki ebele ebele na nzela lokola bayebaki histoire ya episode ya sinai te moïse azongelaki ngo na deuteronome ezali mpona kosembola mobeko eza mpona kosakilia bandeko baye basepelaki na resolution te balobaki oyo bakoki koloba basalaki oyo basalaki kosala nzoka nde resolution ezali emanation ya principe e méthode ya lingomba doctrine ya lingomba 1961-63 ntango lingomba ezabi ebimi biso oyo tobimaki na katholike tozali kolinga eglise etambola tosala programme lokola toza kosala na katholike biso baye tobimaki na protestant tosala lokele tozakosala na protestant baye babimaki na salitiste basala lokola ezala kosala na salitiste nde bapapa basalaki baensemble tobandaki ya matelema yo mpe toye kosilisa basemble awa na kati na nkamba nde ebimisaki baprincipe méthode mpona ndenge lingomba ekotambola don batata bambuta ntango bamonaki te makabo ezali kobebisa eza kopesa biso retard nde baye kobimisa mosala oyo tosalaki ya resolution kasi mikakatano nyonso kati na biso ewuti wa baye basepelaki te mpona ntina na resolution bandeko bakendeki ndenge bokozi asi kotangawa bada gobe bana bokoto bongo na bongo bakendeki kuna epai bango bakendeki bavandaki pamba te babandaki koyangana
Bavani kwa administre ba sacrement. Constat na kopesa baptême, constat sa mariage, c'est bon na bon. Batwa na basal bazwa ki baptême. Baptême yango e la ki sakate mutu oyo azali mondimi ya lingomba songolo to pakala. Sa parti na baptême. Soko ki baptême na lingomba ndio komi mondimi ya ba ya lingomba wana. Tango batwa na bazwa ki baptême kuna. Bazali bandimi ya lingomba to bazali bandimi ya lingomba te. Na ordre ya lingomba. Mais dis ce que tu salies. Pour t'azarder, tu es comme ça, tu es obligé de quitter aussi, tu es obligé de balancer, tu es obligé de quitter la Bible, tu es obligé de quitter la Bible. Tu es obligé de faire le pasteur de commune, tu es pas obligé de quitter la Bible. Dis ce que tu salies, tu es obligé de faire le sacrement dans le thé. Parce que c'est rabbiné que tu salies vis-à-vis, tu salies sec. Parce que tu salies administrer le sacrement. Je te dis que le sacrement, c'est comme l'église à part. Donc, comme l'église à part, tu es obligé de faire le long. Et c'est le colosse à l'église à part, ce qui est bon pour nous, ligne de conduite des alipos. Mon conduit dans la vie de la route pour le bawa, mon conduit à boy batouté, mais les pessamaki, parce que la position à Bazong est pessé, c'est nous. J'étais quoi ça, batoukama, batouté le misango. Dans la ligne de conduite où l'ingomba a salaki, il faut être l'ingomba est un mouama, l'ingomba est un mouama. Maintenant, Israël, quand on va venir d'Egypte, va commis dans le désert, dans le Sinaï, nombre chapitre 1, verset 1 suivant, va salaki dénombrement, va tangaki banaïs, va tangaki banaïs. Moïse a tangaki banaïs. Parce que Baroua vivait en Égypte, va m'sous la langue en Israël. Dans le Batamboli, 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 40 ans après, Balim va dimanche, nombre chapitre 26, verset 1 suivant, Basalaki sous des nombrements. Pour Yéba, Ligné, Oyo, Ruben, Simeon, Issachar, Zabulon, Dan, Neftali, Batuna, Batuna, Libota, Navango, Pena, Moussala, Nini, va Pesaki, Bango. Parce que Moussala, Ruben, et ça y est, mon salaire va l'exécuter. Parce que, parce que, contre la mort, il y a ça. Parce que, ça va maman, tombe, il va se là, tombe, va se la lingomba. Papa, m'a dit, ça y est, pour le bas, et c'est un abîme, c'est un peu de cambo, et ça y est, et c'est un peu de la cassima, il y a le cambo, parce que, c'est un peu de la cassima, parce que, c'est un peu de moutou, l'homme, il y a un peu de cambo, c'est un moutou, il y a un peu, il y a un peu, il y a un peu. Mais si on a dit que le camo, justice, n'est pas le camo. Ngaï, ce qui est arrivé dans la zone de l'ingomba. Et c'est que c'est la colonie. Le salut est individuel. Tant qu'on arrive dans la zone de l'ingomba, et c'est que nous devons faire un peu de l'instruction. Et il y a quelque part, il faut que dans la zone de l'ingomba, il y a un peu de l'ingomba. Ouana, et ça dit que bon divité. Le camo n'a bon divité, le camo n'a zombé, et ça dit que bon divité, qui dit ça. Ah, dit l'humilité précède la gloire. Proverbe chapitre 15, verset 3. Ce qui est au Miki Titi, nous avons commencé à dire, et ma camouniose, et vos quais de Liboto. Le royaume des cieux est un et indivisible. Beaucoup de gens disent, comment va-t-il à côté? Nkolo Yesu, à Kobina Souka, Nekoulous, à Talinase, à Moni Maman Maria. À Vila Maman Maria, moi si, tala moi nanayo. Avec l'apôtre Jean, tala maman nanayo. Jean, chapitre 19, verset 26, 27, je crois bien. Bisho na lingomba, ba mbouta basaki nan tango na basura ki papa Simon Dimango. Tata, mbouta mout. Ozali kokendi, otike li bisho. Lilo bate, li kabote, papa Simon Dimango. Asala kina ma, asala kina bana, asala kina mama, asala kina bandeko. Matikila ki bango bibi. Aribota la nyoso na kati na bibi. Yo nyoso to sana kompas, so reso sana kati na bibi. Soke to mikitisi, mzama kotombo la viso, makamule soko leka malamu, na komba tata mwana peri mwiswana. Amen. Tolandi ndenge, papa pesi bisundi la puna kuloba.
likambo testama tokanisi tolandi yango ndenge tata pasteur alobi testama soki moto asali testama azali na bomoi soki peut-être bana obe bafamile bamoni yango bapasole ezalaka mpenza makasi te me testama oyo akomaki yango soki akufa ekumi très dangereux soki osali rere boloko ndenge bambuta balobaka na lisese ete mowei soki atiki liloko ebele lia na yo na ndenge esengeli me soki atikaki liloba komeka koneglize te soki oneglize komemi ngambo bebi na ntango papa kulutu atikaki biso papa fumolongo dengenda kuntima ntango papa kote na mozole papa nkulutu papa fumolongo dengenda kuntima asangisaki bana na bango nyonso kobanda bana papa kulutu bana papa fumwambanza bana papa fumolongo alobaki boye ngai nazali lisusu na makambo te makambo nyonso etikali na mbuta kiangani mbuta kiangani alobaka te alobaka mingi te bozalaka na ye pene pene awa na nkambe epai ya mbuta kiangani 3 semaines baposo misato na kinsasa poso moko pamba te boza na bafamile papa fumwambanza pe na turu na ye avant kende abongisaki makambo alobaki nini makambo etali mokonzi ya lingomba mpona kotambusa lingomba nde papa simoki mbango kiangani na mabota na biso misato makili ya papa kulutu papa solo akozala pene pene ya papa simoki mbango kiangani na libota ya papa fumwalongo papa arma akozala pene pene na papa simoki mbango kiangani kasi bana to bandeko na biso balandaki makambo ya tata na bango te balandaki yango te alo ntango balandaki yango te desordre ekotaki na lingomba ntango desordre ekoti lingomba monaki un nde mowei soki akufi lia na yo biloko nyonso ya tiki me liloba na ye lingomba tolandaki maloba ya papa fumwambanza ete elanga batikelaka bangulu te nde lingomba afandaki asalaki resolution nde mibeko alo ntango mibeko esalami mena nini emonanaka bandimaki yango te bandeko bandimaki yango te nde bandeko babendanaka tala maloba ya papa fumwambanza ndenge uti uti kolobe ete elanga batikelaka bangulu te na bandeko na biso bana israele na ntango babimaki na bowumbu ya egipto bakomaki na ngomba ya sinai mpo mibeko yango etambusaka lingomba nde tata nzambe ye moko apesaki bana israele mibeko oyo totangaka na exode chapitre 21-17 alors na ntina wana mpona kowela swafi ya pouvoir na kanisi totangaka davidi ntango azalaki mokonzi alinga azalaki na posa mpo ete atonga temple me tata nzambe alobaki ete yo te yo oza na mission mosusu maboko na etunde makila mwa yo tunga temple eza te mwana oyo akobima na makila na yo ye nde wana kotunga tempelo ya tata nzambe alors nde mwana oyo abotamaka nde salomo ye nde akotunga temple na turu ya salomo toyebi ete salomo abalaki basi ebele oyo apesalaki mbongo 700 oyo ya makangu 300 totale 1000
beyangoza komone ke batu mingi na mangumba bazali ko kweli apona kozwa ba reference ya makambo yuana nzoka nde yangode tatsalani lokola mona ke bambebe bele na ancien testament nde yangode tozali nouveau testament soki tozali nouveau testament pona nini mpuete mbeba emona na ki na ancien testament ndenge alobaki na Jérémie chapitre 31 verset 31 à 34 batata na bino babebisaki kondima ya kala yango nde na ntango ekoya na kobongisa kondima ya sika kondima ya sika wana nde nouveau testament yango nde lokula ekeke oyo ezali ekeke ya mine tata molimo santo atelemi mpona mibeko parce que eglise ekembangisa espoir du monde alors nde ndenge touti kolobete salomo azalaki na bana ebele kasi kati na bana ebele wana mwana moko kaka nde ye nde afandaki na kiti ya tata na ye ye kaka nde afandaki na kiti ya tata na ye basi bazalaki mili me bana ya basi mili wana bango te bafandaki na kiti ya salomo mwana moko kaka nde apandaki na kiti ya salomo mwana wana na biblia kikongo totangaka yehabami me babiblia mosusu jeroboami alors nde kuna tomoni ndenge nini na bana ebele wana olie bafanda na kiti moko ya tata na bango mpona nini soki botangi na romain chapitre 9 verset 7 kuna nde paulo alobaki ete ezali teke bana nyonso oyo babimaki na makili ya abraham bango nde bakosangola libula kasi isaac nde ye moto akosangola libula atako bozali ebele me oyo yelembo azala kaka moko alors nde ntango makambo wana esalamaki jacob abotaka bana 12 na bana 12 wana ezalaki mabota 12 mpona kozanga boyokani nde bakabwanaki na deux parties bitribi bakendeki na nord bitribi wana babengaka bokonzi wana bokonzi ya nord to bokonzi ya samari to bokonzi ya israel bitribi oyo bakendeki na nord nde mabota mibale batikanaki na yerusalemi bango nde batikalaki na bonkoko ndenge papa azali kolobe ete fo tolanda bonkoko soki tobosani monkoko tobebi alors mabota mibale oyo batikalaki na yerusalemi oyo batikalaki na bonkoko bokonzi wana babengaki yango bokonzi ya yuda to bokonzi ya side ezali na 1 roi chapitre 12 1 à 33 kasi mabota zomi lokola babebisaki bonkoko bakotaki na banzela ya mabe mabota wana tata nzambe apesaki yango na mokonzi moko oyo tobengaka salamanansele auta kina siri nde bakendeki kuna bapanzanaki kuna makambo wana totangaka yango ntango bakendaki kuna bakotaki na makambo mabe babungisaki bonkoko mibeko ya tata nzambe nde babungisaki soki otali na berua chapitre 17 verset 1 à 41 ntango mabota mibale oyo bakendeki na bowumbu na babiloni mabota mibale oyo etikalaki na yerusalemi bango mpe ntango balingi bakota na mbeba tata nzambe asilikaki apesaki bango mpimiso etumbu ya 70 ans na babiloni ntango bakei 70 ans na babiloni lokola etumbu esilaki nde bazongaki na bango ntango bazongaki nde babandaki kotonga temple oyo mokonzi ya babiloni abebisaki nebukadnezar babandi korekonstruire temple mena ntango babandi kotonga temple bandeko oyo bakendeki na nord mabota oyo bizi wana bapanzanaki bamonaki ete malamu tokende na bandeko na biso kuna na yerusalemi totonga ensemble temple wana
mais oyo batikala ki na bonkoko bamone te jamais soki tofunguli nzela po ete totonga na bango temple elongo temple kobeba parce que kuna bango bakendeki batikali kilisusu na mibeko te mibeko ekufa esika bango bakendeki babungisaki bonkoko esika bango bakendeki basanganaki na mabota oyo tata nzambe apekisaki bango ete bosangana na mabota wana te bango basali le contraire babungisaki bonkoko donc oyo batikalaki na yerusalemi oyo bazalaki kobatela bonkoko balobi ete pa question mwaye boya ezali te alors nde ntango bamonaki ndenge wana baninga oyo babebisaki bonkoko na bango donc batikalaki na eloko moko te batikalaki na zero alors baninga ntango bapekisaki bango ete jamais tosala na bino ensemble temple wana parce que mobeko ekoza te lokola eloko lebisanga oyo akopekisa moninga aza te donc balobi pa question donc na pa question oyo wana kande ezwaki bango malamu biso nyonso tozangela nde bafundaki bango kuna na esika bawutaki na babiloni basali bakomantere moko ya mabe bakomantere wana soki botale na ejela mokanda ejela chapitre 4:1-24 bafundi bango bakomantere moko ya mabe titala ndenge bopesi bato nzela batonga temple donc bokoregrete après tala baarchive ya bakonzo ya kala lokola barwa david ndenge ayokisaki mabota bikolo ebele pasi ntango bopesi bango nzela bokoregrete après alo ntango bayoki ndenge wana nde mokanda ewutaki kuna désormais bomeka kotonga te temple ezwaki retard ya 15 ans maintenant ntango temple ekelamaki na 15 ans tata nzambe akotaki na baprofete mibale angai na zakari donc alobi ete borapele bana israel bolamusa molimu na bango eza na courage po ete batonga temple donc après 15 ans nde bazongelaki kotonga temple na bango donc bayuda bamonaki oyo batikalaki na yerusalemi ete na mokili mobimba oyo bayini na biso ya liboso nde mabota oyo wana parce babengamaki bokonzi ya samari mena lelo oyo toza na esengo monene mpona nini tata mokonzi ya bule tata molimo sante papa simoki mbango kiangani apesi grace mesure de grace ete bato oyo bazwaka bitumbu bazonga na lingomba wana ne vraiment toza na esengo moko makasi mpona komona tata nzambe alingi biso nyonso tobika bandimi nyonso bazwaki bitumbu bazali kozonga na kati na lingomba yango nde tozali koloba ete bandeko na biso ba 26 toyebi ete bosala lingomba na bino tozalaka lisusu na bino doctrine moko te pamba te bopambolaka bana bopesaka bateme bopesaka bamariage lingomba moko ezalaka badoctrine mibale te doctrine kaka moko alo na place wana mama na ekambo nini tomikitisa tolanda nzela oyo lingomba asalelaka mpona kozonga na lingomba papa molimo santo azali kozela bino note bien batata na biso bazalaka misatu papa kisolokele lokelo papa delunga na kyangani papa dengenda kuntima kasi oyo azalaki kotambusa lingomba papa dengenda kuntima mwana nfuka bango nyonso batata mibale bayaya na ye batosaka ye tozalaki komona ndenge toza na ndako ya nzambe soki papa sisano libondeli te ata moko akoningana te baza kotosa moko te azalaki kodisiki te na leke na ye bango nyonso bazalaki sumi moko te mpe azalaki kobundisa ye alo mwa commentaire moko tokosala tokanisi le 10 juin tozalaki na libondeli ebandaki na 9 heures
pona kokanisa aksida ya papa fumambanza galunga na kiangani na lukaya kuna na ntompa ntampa oyu bazaraki kobenga orutel pona nina zoki likama wana setadide papa fumwalongo mkunza libu ya lingomba abengi sakia wanakamba mbuta yaka na kinsasa ozwa bisale lipwete toko toba na kutunga nkamba nda atosa ki atendiki na kinsasa papa fumwalongo pesa ki materie tangwa za kujana njiri nda akside salamaka na kansito za kumona foto za likuna na libanda kuna pona kutosa donke bapapa bazaraki na botosi mingi pona leki na bango tala maloba ya nkolo Yesu na Luka chapitre 14 verse 11 peli susu chapitre 18 verse 14 kuna balobi nini oya miki kisaka tatanpande atombola kaye ama tisaka ye ne oya mima tisaka tatanpande kisaka ye donke papa za kolobete lulende futa kate tomi kisapwe tatanpande atombola biso epwe bibla lobete pona kokota na bukunza likolo ifoto za lalokula bana mike na nzutu teka sina mulimu papa lobi tofanda tofanda agosa agosa droite a droite wana tatanpande kwa sepela mingi lingumba ya papa simuki mbangu za l'espoir de monde elikia mkili mbimba na kanisi 37,000 familia oi ba bakufaka bakangamaka pona likambuyo za l'sekite 150,000 martir babuma maki pona likambuyo donke ndendenge papa lo bakete botiki la bangulu elangate paske loko ye moni ni batopasi mkili mbimba sana kimia te kimia kuhuta wana Jerusalem ya pali papa simuki mbangu kianga ni mulimu santo alors ce qui est allé na Genèse chapitre 15 verset 1 à 13 Abraham disika musuto tangaka moninga ya tatanzambe kamarade ya tatanzambe me mwali kambumuke Abraham asalaki nzambe lodete tumbilanga imbeka ane pasula banyama na bandeke me anejina ibandeke donc tatanzambe kumeki probleme soto bani na verse 1 tina 12 kuna okumona prema dialogue na bangwe kitoko metango bakumina verse 15 kuna mungunga tatanzambe mati alobeti Abraham lukulo saliboye mukili libota mabota na yuba kukende buhumu na mukili mususo panda 430 ans donc ende epe tatanzambe donc vrema tatanzambe zarakana kukozo tatanzambe lukula kamarade te ifoto za la sumi to banga soki papa lobiti ingeta mwaja kudiskite za lite pona ba papa ndenge ba kendeki na mayombe papa nkuluta kendeki liboso releke asisi ba klasi mekwete ba lave servo mantalika tatana ye lungwa asisi mosalande basala kipe kobanda boma tina chela papa jangende pe alanda ki yaya na yesu à l'âge de 15 ans mais bakende ki pona kobala te bakende ki relégation leta moto akanga ki bango et puis yame bale pona kobiki sa milimo ezali kuna na na mayombe nde makambo bakendela ki kuna yango wana alors soki papa kulutu abala ki basi misatu ezali pona volonté ya ye moko te ezali ki pona mitindu ya leta nyonso wana baza kosala pona kifase makambo ya tata na ye bakota na banzila mosusu pwete likambo oyo ebeba yango nde babadi soki na makasi alors papa nkulutu tango tokomaki na 5 mois nde asangisaki bana ajak mbuta azalaki na biso kuna papa nzingaki nsukulu pasteur akufi kala mingi te papa nkuluta lobaki nini nalingi nasala makambo oyo Abraham asalaka Abraham azalaki na basi misatu mwasi liboso mama Sara ya mibale mama Angari ya misatu mama Ketula mena ntango Abraham emonaki ete alingi akufa nde asangisaki bana na esika moko
amona kete erite nde Isaka na linga tikala na desordre te atikala kubundisa mate nde akabulaki apesi bana bana boka matabiloko na bino bozonga na bafami na bino Isaka pesa kipe oya ye tanga na Genèse chapitre 25 verset 1 à 11. Alors papa lobaki nini ngai se na lingina sala makambo yu Abraham asalaki alobaki boye naboti na basi nisatu kasi mama Pauline mama nsaduzu za makanda Pauline mwasi na ngai ya mariage oyo wana bana nisala lingomba bakoki kutambu sa lingomba wana ndio basana drua mebano naboti na ba mama oyo ya mayombe bakoko zala mutute pona kutambu sa lingomba bango bakosali la bankati na lingomba memoye batambu sa ezalite donc makambwana esala makana 5 mwa esala makana na 5 mwa asisaki makamunyosu wana ki bazalaki kofana na biso deja papanku luto asisaki makamunyosu wana alo ndenge bato balobaka ke bandeko ya papa bangone bachake papa na esika wana ndenge tolande na message ya papa fumalongo ndenge nda konti mezali bongo te tozale na mwa makambo oyo toyebi mpona tata molimo santo awa na koloba kaka petetre mwa makambo bapoint neuf ya liboso papa Simon Kimbangu bakangami mama Kinzembo kuna na mbanza ngungu basandisi bango bamone te kondani amor mama Kinzembo ipo kende na boma papa Simon Kimbangu akende na likolo me papa Simon Kimbangu alobini ni mama likambote toza kukabwana yo zaliko kende na boma na se ngana zaliko kende na likolo me soki na zungi na nkamba tangu na kuzunga na nkamba ngai moku na kuyoko zwa yokuna na boma kweto zunga na nkamba pambate soto kamate sani obwa kile kolu ya mai sani mwayema atalikolu ya mai ezalite ezaliko chola ngai moku na kuyo kulanda yokuna bisu zali batemwe tango tokumi na 1999 70 ya mama Kinzembo nde papa fumwa mbanda papa Dalunga na Kiangani alojete tango eko kipote mama Kinzembo azunga na nkamba ngai nazalaki lukula sesi ya delegation komema basesi kutine oyo bazalaki nzinga nzinga oyo nakende kuna na tokende kuna na boma alo papa lobaki na ngai ete ozwa maloba paske bandeko bayombe kuna mitima ezali pasi mingi basali nini po ete bakende kozwa mama Kinzembo epoe mama Kinzembo sa ye moto abate na kabisa kuna donc kende kometrize bandeko niyo bayombe bazala tranquille paske ezali laka mama Kinzembo kende kipona makambo mosusu teme boloko ya leta boloko pe sila kifwazunga na nkamba esika bango nyoso bazalaki pwete babongisa makambo bilaka ya mutu mwende kokana nde tokende kipe makambo ne sala make mena sikoyo ngana kende ki me papa kumambanza olie aya pasiki ye direkte ma poko na ye me atindi papa Simon Kimbangu kiangane papa mokunje bulu yenda kende kozokona na boma nde yende kende kozoko ku Kinzembo pwete tozonga na nkamba siko buka ni sama loba na yeke ngai moku na kuyoko zoyokuna pwete tozonga na nkamba papa Simo Kimbangu kyanga na zale nani ya mibale mubembo oyo papa mkunjabudi papa Simo Kimbangu kyanga na tamu limo santo asala kina mbata kuluzu na bantando na lukaya tokende kikuna na lukaya na tata batanto oyo utiko tika bisu kala mingi te toke yikuna mukoloyo kili tezala kipona kufungula klase oyu papa fumalongo chaki li banga na 86 siko mutazala kutanga diskuru tata Samuel tata dibaka Samuel yende zala kiprezidia mituwaliti ya bantando lukaya aza kutanga diskuru na ye toyo kama lobana kunete papa ayake na 86 kuchia li banga matambwa lobaki yangoyo tangu na yake mbala liboso na 82 to yaka ntila moko na tata nzambe tangu na ye oyo siko yu pwete na ye kusia libanga to ye na nkolo yesu me tangu na kuya kufungula tampile oyo to kuya na tata me ezala kina 99
Meneseka tozalake na papa batante totaga nemi. Papa fumalongu na nonande ya tega kibiso me alobeke te apoyana tata. Eleke la kibiso. Yamisato. Papa fumalongu. Papa dengenda lobaki boye. Biso misato ndenge tozali boye. Ngai dengenda na boti tatate. Mbuta kisoluke la boti tatamba na mibale. Mbuta kisoluke, mbuta jalunga na aboti tata. Mekati na batata misato oyo, esika tozali kukende, toko yeba, piri tata, nanwa. Na hibi tosoki tozali kutala, soki tozali kumona. Katre. Papa jengenda kuntima, akende kina mbandansanda, nesa 85. Tata wa sukulwa, tango zalaki, pasire vile sente. Ye atinda maki, kuna kweta kende kuyamba papa. Ngali natinda maki, antake, delegasyon kuna botungi, nda kwe mintinu. Tokumi na mbandansanda, tokuti papa na batu, bauta kikinsasa. Tolala kitungu etani, vema seremoni salamaka. Alamukulu ilandaki, oi papa zongaki, totala kibasite. Ne site moko totala kite. Alobina biso boye, site wana ekulia biso tango mulai. Tango na kuyali susu ndeto kukuma na site wana. Ne, sikoyo, tango na kuyali susu, ezalaki 2003. Oyo papa mkunjabule akendeke tokendeke kuna oyo bazalake kuna na bantu sana bayebi. Me papa lobeke te plus one tangu na kuya ndeto kukuma na plus one. Eza kula kisa nini. Sente. Nzembo tangu papa fandi na kitu na ye. Nzembo wana banda frema di ngumbe banda ki tozalake kuya mdangote. Me apesi zeke manzembo. Nsilo nzambi uya silo mkimo anakiame tele misa salo kangu nzambi. Bila kau datang bahagia caki, nangga nak tilim isa, musa dah sama limo santa. Puan dah dapat laksanin. Nzembo musuto yemba sa izba nzembo ya kala. Azabi izaku lobanin, soki muana muke, vo wanduele utele mene, wisa kachambu di mutu adesanda. Soki muana muke, akele mefunaki, donka apesa mili pufuwa rapota chambu sa. Mingi bazalaki koloba, azali mwana, batata na yankutu bazalaki misato, bako kili kama moko te, ebongo, iya kukokani, tale sika chowuti, tale sika chokome. Alobaki lisusu tango papa, afande na kiti, bitumba, yebe kete bitumbe zali, li fesa alobaki na visete, zevo kia mena zoa, mandefu bima zoba, mandefu ze lokwa mutuya, nesoki zoba, eka kukoi ila na zoba, yonke batu bakoseka ya zoba. Yope mandevu, mandevu wano kukosela nini. Yese uye di importansi ya mandevu. Zevu ke mwene zoba, nzo kandibi tumba. Tangu to zalaki le 4 septembre 1992. Ndeli yanga ni adibosu papafu mwambanda, delunga na kianga na sali saki na itampule awa. Melekambo alobaki na biso yangoyu. Alobete papa leki ati hii. Me papa leki akoya na nzutu mususu. Papa leki akeyi, boza na mawate me akoya na nzutu mususu. Pasu na plus wana, banzembo eza kidi kidi. Ngai na zamu yize te, oyo tika kibana isari na ndila me, ngai na kukumisa jeno. Na keye pa ya tatanazo makasa sika pote tango ya kusara musale kuki, ete papa dengenda sarikite, kwa makasa sika na nzutu ya nane. Yasuka, tango mama mikala tika kabiso, mama mikala. Ebe nzuto yake nankamba. Lezenne nzuto luhuki nsasa, ye nankamba. Ne mkoluwa na papada lungo na kenga na lote kindoto ya kanwe telemi batu balendi. Shofera koti, erba msuto bandiko kitel, demare. Alo, tango anteremia mama mikala salamaka, ngande na sala kifuka. Pasa nikolo nyoso leki kubandiri moku papu mwambanza za kuzanga tena simekeri soke bembezali. Tozala kina papa mkunjabule ndenga fangawa. Na senga kilibonde na papa mkunjabule. Tango za kubondila. Flema za kututuka nguye zuye za kututuka.
alo tango to tali sa mama mekali mosafona ki azwake na mosala papa se moke mbango le puta mulimo ezala ki kosala mama mekali papa se moke mbango mutapesa ki lokula ke yi ifotika ata la remiza tika mulimo yuwana to sile sina kumbwa tata mwana pe tata mulimo santo. Merci, Bambuta Moke Novanda. Merci. Begeto Banelaki. Likambo Oyo Batignon Soubazelakian. Le 8 juillet. Le 8 juillet, nous collons les élèves qui l'ont mis. Mingi Bazaki Kozela. Mingi Kole Kakuna. Nakanisaki Ola Lobaka Lelo. Pona nini tukumona ngolo kola likambo muke meza mkolo likambo munene biso soki tobezi si pati yango tulubaki ya tatanzambe tukuyoka yango tulandi ya papa toyoki na bambuta ndenge bayebelaki makambo ya papa mfuma baza koloba aza kosala toyoki yango balalobi na koloba nsima makambo oyo tosalela yango attention pamba te ndenge balobi na 51 na Lubumbashi papa Kimbangu atiki biso na 50 ake komona na loa na bankole nyonso bazaki na loa alobaki makambo mingi ndenge ekolekela ke tata nzambe apesinga 4 coins du monde mokili mobimba apesi ngai yango ngaya nsima okimbangu mwana bakongo boyibi bi boyibi te tolobi makambo ya tata nzambe basakana na yango te mokolo oyo papa autaki mosala kuna na Kinshasa akomaki na maluku na lupango ya papa bokilo na ye ntango afandi kuna soki tolobi bokilo na ye papa Alphonse Kinyuka ye moto abotaka mama nkulutu baza kosola na bango mbala moko message papa mfumu alongo azwi ke okokende na kiela okende kotala yaya na yo menazela okosala accident kokufa bi okobika nde papa atokaki motoki wana ebimi makila na nzoto na masolo basololaki atiki bokilo na ye ake na mokoto yaya aza wana ndenge naza koloba ye nyonso ayebi yango sikoyo na 58 ntango ekoki akende tiela notala papa kulutu amonike papa nga mwana na yo mpenza nakena kokufa kopika bi okokufa longolanga mpasi wana nde akendaki Congo Braza na Kinshasa bibubu akenda kosambela kuna ntango azongi na Braza atikali kozwa papa Ntomi mwana na yaza wana na wana
azokolwa ayebi histoire ayebi yo na tata oya zaki ambassadeur papa watulo wa matie bakumi na Kinshasa tata moko akutana na matadi kusoma mule asombi biloko nyonso papa alobi zela tokenda nsama alors ya misatu papa Jacques alangui na chauffeur ye pe Kinshasa bake na nzela bakumi na makiemba pardon na Lukulu nde basalaki accident chauffeur oyo azaki na pene oyo akambi ya monene basalaki accident angolais elaxike Brazzaville bato bazalaki RDC bazalaki angolais mpe azalaki le trois Congo accident oyo esalamaki mpona nini bato bakamba aye kolongola biso na bokuumbu tan basala akisita alobi na francais abengi papa kimbangu na francais réponse ezaki te na lingala réponse ezaki te na kikongo nde azwaki réponse pi bamemi na hôpital wana papa kulutu ayoki ke papa mfumalongo asalaki sida aza basimba ye baswani nani akosinie ye papa alors kasi na ye alobi ke mbuta kitolokele na tiere nde basimbaki nzoto na elakisi boye tilelo oyo makambo nde ebimisaka makambo biso bato oza kocomprendre te nga ya malamu wi ya mabe wi alors nde likambo ezosala biso pasi ndenge papa asalaki za accident na 58 nde lwa mpe ebimaki na lingomba tata akoki kozala basi mibale te misato te soki oza na bango mibale tikala na moko soki oza na bango misato tikala na moko ezali bongo mpe bongo te ebandaki na 58 na lingomba mpe baoyo bazaki bongo batika esika tolobi ke oyo papa umba alobi na tiela batika banda tapi wana ntango wana 58 lingomba etambolaka ndenge wana naza na motuba kati na lingomba na biso oyo ozala mibale aza te indoko ekangami mpona ni bazala misato bazali te bamama bareponse bayebi ke wi elakike soki ye amonaki pasi biso tobika bongo ye bongo te ntango papa mfumalongo ake na Brazzaville ake kokuta bamisise nyonso babala kasi basala mariage te ye moko azwi bango asalisi bamariage osito mbala moko na me mokolo meme te Kinshasa ezali bongo nazotuna bato Kinshasa ezalaki bongo mpe bongo te wala elobami te mobeko ezali mobeko soki ozali kobebisa ezali te soki mpe likambo wana eyaki ndenge papa umba alobi mama ya liboso bamindele ya mibale bamindele babalisaki ya misato mpe ndenge moko bamindele esika wana nde papa kimbangu atindaki papa mfumalongo bunda etumba wana ozilisa yango papa kote wana azalaki makasi ye moko nde azwaki mama nsalo mama kulutu akende kotika ye na tiera me lokola
bamidele babalisa ke papa papa mpero bipi kule babalisa kwa bamidele zela na tukuluka mwaye tuki kuhumile yake badobi kende kusisa makamuwana na jela ami kumena kite ndia sana kia kisita na jela suka pe papa na pesi mibeko basisa makamuwana ya basi ya mibale ya misato na kate na ndako toko mprawe sikona siko yu viso tuzo mwana na batu mabe no na ligi na loba boye na 71 Président Mobutu a tourné papa en forme à l'ombre. Qui est-ce qui vous a soufflé? Parce que les autres vont bien bien être avant. Parce qu'après ça, on va être en haut. Ce qui vient de vous couper, moi, l'année, il y a une place là. Papa, le coup de la question, il y a quelqu'un qui mine la bateau. Asala ki mkanda, apesa ki prezida, ekuta ki na asamble. Tiki mkanda wana ekonoma ki asamble, ekenda ki, ezako loba wali susute. Mena tango yoto zali, undire li kambako ekuti na asamble. Yobiso to lobi boye. Kumalongo atika ki mukanda. Mukanda wana sana ki kumambaza asadiri ya vyao. Nandenye nini. Ya mweke tangu na ye kukia linga kufa. Azwingai. Akutisinga na mzole. Uwa nande sekre nangai. Na holo bilangote. Azi papa solo akotisiye. Wada pe sekre na ye. Yam satende papa arma kamuti akotisiye. Wada pe sekre na ye. Na wabu umi sat. Apona kite, apona kite. Wala. Be papa solo. Ah. Abengi polo na pointe noire. Ya kata na makamutu ikumia. Polo pe ayaki. Ama zanaki ye mungote. Direktere ATC. Seme gokilo ya papa mpingani. Patopu mtu wa suu bozoyo bozoko landa. Woyili nivo wana. Mesye mbemba. Mtu aleta. Bisu tolingi. Toko tisa mesye mbemba na mozole polo kwea linga kota na mozole kumambaza ibisinga yete mea kota kika kame oya sana kila tisa sana kile ya kote wada sekire na bisu papa soro suki ya benga ki ya lubi oba lobi ngana landa ya simo Yomu kusala musala wana anapisi yu paso. Esike za malamu. Esike misa tuzo tere mena. Papa kurutu wa sala ki mariaji na mama talu. Musiru kengo. Fumandongo wa zako luma kengo. Nga mutapona kie. Mama ki wape musiru kengo. Dengi katulangyao. Mama pekula mokoto musulu kengu. Pura nini basara kibongo. Jugoso toyoki salamu ya kala. Oya sesla mariaj. Basaki combien? 700? Oui. Oyo 300 balaki ezaki ya mariaj te. Mama nyon sozo kene la libala na bokoko na bango. Peyi peyi.
Du coup, tout le temps, papa, tu t'attends à ça, tu n'as pas. Mais Salomon a besoin de l'aide. Ça veut dire quoi? Donc, à quoi faire l'aide? Avant de la retraite en Zambie. Bah, ange, je me dis, qu'est-ce qu'il y a une estime à l'aide? Est-ce qu'il y a une place? Quand on t'attend à Zambie, pas ça, on a l'aide. Il y a un côté. Paul, solo la rubi ngai na kuzana na kambate na usana na kambate na kei na nga usana misana na mbuni tenge atike na kabiso lukula da vada ki banguni ofe sika moho alubika toko kabo alate tuza bandeku awa toluba kabo ye papa polo na lingomba ya 26 n'angola te statue zadifi asali kasi batu bazo continuer kolanda yi kusabote biso kufinga biso koloba mabe benza biso ya sili kipiso nyoso mweko rekipere lusu zezalite biso tulingi te tokweza nisana batata esika watu telemili kamba telemili ni ya mwana tubui baliki te akte oyo papasolo atika iko sana siku tukutia nani mefweza kana nipumu moko ya mama Nzalo dongo vye mwango te uwana selimoni pefweza na makasi yango balobi mwe biloko na ye lia na yo me liloba baliaka te bango bale liloba ya mfumo mbanza ye mungu papa solo abebi biso sikoyo tokosala ndenge nini yango tolobi ke libumba mukoto probleme ezali te ya nkambo ezala probleme te mee ya Kinshasa yango tegolo ndenge alobi nzeto oyo bakoitisa oyo bakotombola bakozala kombia yango nalobi oki bambuta boya lewizi ye totala makambo wana kasi tosala attention na 60 kikambo moko eleza Kinshasa me likambo wana elekaki toujours tozaka na pasi toyebi bieke simoki mbango abundaki etumba me lelo oyo pasi ezali kaka okomona bakimbangiste oso bazoya nkambo na frontière passe la passe. Ma service est à la frontière connue encore. Mais il y a beaucoup de temps à la mer à Yibi. Et pas toujours qu'il n'y a ni de cause à la. Au cas où il y a comme on a l'air. Dans le cas de ça, les loups comme l'air et les qui, après on est, quand il y a des années tout petit, comme ça, ce cadeau, tu retiens en l'eau. Tu y a rien, hein? Cadeau et les cadeaux, papa m'a dit à Rosanna, il a l'eau. Puis surtout, tu as la marque, mon fils. Surtout, tu as la marque, mon fils. Maman, elle a rien dit, comme si tu portais l'eau.